Bonobo azali nyama oyo akokani na mutu azali lokola ndeko na biso. Bakelama kaka na mboka na biso RDC. Elakisi te bazali bakongole lokola yo. Bakokani na bato na bizaleli pe lolenge ya lobiko. Na botama mwana asengeli na mama na ye lokola biso bato. Akangamaka na nzoto ya mama na ye pe lobiko na ye ezali pasi. Abikaka na libota monene azali nyama elingi masani. Yango nde esungaka bizaleli na bango soki bakoli. Na yango lobiko ezali te na kozanga libota. Biso batu nde tosalaka bango mabe. Tozoboma mpo na kolia musuni pe nyama ya bandeko na biso. Tozobebisa ndako na ye oyo ezali zamba ya Congo. Lisusu tokoteka bana etike mwana oyo azangi baboti to mama na ye. Tokoteka bango na wenze lokola nyama ya kobokola na ndako. Yango wana bazali na keba ya kolimwa pe kosila na mokili soki tobateli bango te. Ezali na esika ya lobiko pene ya Kinshasa. Epai bana etike bazali kobatelama ebengami lola ya bonobo. Balakisanga te soki namoni bonobo na mboka esengeli kobenga bandeko na lola ya bonobo mpona kobikisa ye. Tango toyambaka bana bakomaka mikie makasi na pasi pe mawa mpona kozwa lisungi. Na yango bamama ya batu nde babokolaka bango na kosunga moyi mobimba. Bamama wana nde bakomaka lokola mamama na bango oyo bakufa na zamba. Lisungi ezali makosakanisa kobondela pe koleisa bango. Bakopesa bolingo lolenge moko na leki na ngai. Soki bakoli basanganaka na bandeko lisusu ya mikolo ya lola ya bonobo. Bango pe lokola bazali bana etike oyo bayaka bana mike, kasi na lola bazali na elika ya kobika lisusu malamu lokola na zamba. Na sima tango basili kobongisa, batu alola bakozongisa bango na zamba ya ekolo na Equateur. Na sima ya komona lola na yebisa mama na ngai ke na koki kolia nyama ya bonobo te, pe nyama ya zamba te pote, koteka nyama ya zamba ezali kobebisa ndako ya bonobo pe zamba. Na yekolaki te kolia nyama ya zamba ezali mabe. Po tokoki kozwa maladi soki azalaki maboko noto maladi na liwana ye. Nalingi babonobo babika na zamba ya Congo na esengo na libota. Nalingi te ndeko na ngai kongole alimwa na zamba. Bazali lokumu na ngai azwami kaka na RDC. Bonobo azali 100% kongole.